message za kaka moko to monaki kabuya azalaki informateur akomi informateur biso to kanisa ke ye muntu akuforme gouvernement mais to moni susu baye ko nomeli susu siminwa Judith akomi kokutana susu na ba regroupement ya ba parti politique pour bapesa ye ba liste ya kosala gouvernement nyonso oyo eza badistraction bazodistrait biso peuple congolais sénégal kaka awa basali élection pendant une semaine makambo nyonso mpe na une semaine mpo bakota deuxième semaine nyonso esili printemant serment konome premier ministre gouvernement ebimi babandi misala mais tata oyo ya mokolo oyo tshilombo banda asala printemant serment le 20 de janvier lelo tokomi na mwanini lelo tokomi le 18 mai miso la gouvernement te ti lelo toluka azozwa mbongo antake premier ministre azozwa antake ministre ya pla oyo asalela biso projet ya 145 territoire mais miniembo ekenda na barwande bulangani ekenda na barwande mais bino bozo konte kaka ba 145 territoire ndeni mpo ba territoire ebele na niveau ya nord kivu yango ekenda dirige par M23 mais bino bozo konte kaka 145 territoire mpo na ndenge bozangi mawa boye est-ce que tshilombo mpenza aza congolais lelo ye wana babandi soki omoni mama azokufela bana suka nango ekendaka nani ye moko mama lokola babandi kolia ye baproshe ye moko etikali ye nde mokili eza ya kozika tshilombo tolobaki okosala eloko moko te tanke okenda na pouvoir na biso oyo biso peuple tovota Martin Fayulu na mbula na se ya mbula bamosusu tolala na babureau de vote mpo na Martin Fayulu yo ozwa pouvoir na biso orenya nango okenda kozwila banunushi okotikala kosala eloko moko te na mabele ya congo mbondo wana fo elando ti na suka oyo wana soki baopere yo gorge etikali sikoyo eloko mosusu mbote bandeko vraiment tozoloba par rapport ya mboka na biso congo peuple congolais tofongola muse peuple congolais tolala te baje eleki mingi teatre eleki mingi oyo tokomi komona eza su yango te nazotunana oyo botye mwasi oyo botye mama na yebisaki yo bien place ovandi oza na bandoki bandoki oyo balingi basimisa bino bamama touche oyo toza 45 mois okota na mwa nini mosala obandi kosala point d'interrogation congolais toyeba kende toza awa oyo nyonso bazosalisa biso bateatre lelo biso tondimi koteka mboka na biso biso bacongolais bajeune oui tope tozwi ba 5 000 awa totyele baposhe lelo 5 000 wana eza na 5 000 wana osombi deja lopango elo nayebi te soki osombelaki nini polo olataki lelo ozolela lisusu e tozobake toluka me tonzela bie tokende bino bolingi yango te boli tolandaka banzela mabe teta tola nzela mabe nzela na sukuna liboso ekatani okekuna na libulu munene okwe tozosote mesure peuple congolais nde toloba boye oyo nyonso tozomona na mboka na biso comment possible oyo tokomi koyoka ke un mutu balobake président de la république abima na mboka bato bayeba te bozwa baconnexion bobanda kokata boloba verité tshilombo place azali ezoyebana te place azo mamdini azosalela biso azolinga akangela biso mboka oyo atekela biso place aza kuna mpo aloba asengaka ke ngai naza kota oyo bokende borekipere bato wana nyonso biso toza masangu te toza mpe bikedi te mpo otya biso na kata mbati toza bato tozoloba na munoko oyo tozomona eza yango te congo eza su congo te congo eza su congo te kabila oyo nyonso eza yo oyo nyonso eza yo mpo kolela na biso yo osepela mpo oloba ke nazoya kozonga na peuple congo azobeka kabila azonga toza maboma biso nde toza maboma oyo tozosala tomiyeba te tala biloko tozalaki nango tokutaki lekabila akuta yele biso na tobambisi moko batomisomo bazobenga bana mura tala mopiku ya 500 tala mopiku likabe ezalaki ya 100 franc lelo likabe eza combien siko na biloko wana biso tozobengake beton eri bozobenga beton yebisanga na beton oyo nde eza awa lonelanga masango place wana ekobima lonanga temele wana ekobima sikoyo ozobenga beton par rapport a kwa oyo baloba wera nso olobake kebala bakoma mosusu elandaka okopesa mwana koma mpashe komo ebandi kolanda maladi na maladi pasi na pasi kapwepe
nazo bengo ka tilombo ka pwe yo na yo na mwasi na yo nyankero wana ba kamera nyose za epa nyankero soko yo lo bagengana ko bona Rwanda banana kolongola na nyankero na nzoto na yo bo biso to yebake wi biso na Rwanda to kabwani soki nyankero za kawala seke yo so lakana nyankero ka pwe. Merci à Indeko, journaliste. Ndenge oye ko assister biso mingi awa. Vraiment, et loko ezali ko pesanga pasi en tant que Congolais, ba vantir oyo ezo salama na kati ya pays na biso. Comment un président oyo aza na autorité nyonso, mais azala parmi ba vantirier, ozo tout isabatu oyo ayo zo sala na bango musala, soit disant pour nous proposer un poste. Poste moko ekoki kozala na batu boni. Awa biso na Congo, to kozala na premier ministre combien? Ou soit nga na Monique, tiens na ba province nyonso ba premier ministre, parce que oyo ekomi aventir. Ministre déjà Saoudi na Moussala, asali malunga te. Yo kende kopesa e proposition, abongisa makambu oyo yo ningi kozala. Est-ce que vous obate? Hein? Yozui Judith, oya zalaki ministre plan. Na plan kunu, to moni kute loko moko oya salite. Bongo na primatiri, yako koka kusala musala. Vraiment, mon frère, président, nazo benga yo président pou soza président. To yebi bien ke, obimi président na kati ya Congo. Mais, tika ba vantiri oya yozu sala. Proposi moutou moko asala musala na ye, nde Congo boyete le maye kende liboso. Yozozo batumi balimi balezo proposer poste moko. Sikoyo, yo lobaki na biso. Yo kokuta na Kagame jusqu'à Jésus-Christ akozonga na kati ya mukido. Mais tozo ye baté place yo zali. Mais na kolanda bien, yo zali na réunion na Kagame. Avant okoma maladi oyo bazoloba. Yo zali na réunion na Kagame. Nini yo solo na Kagame? C'est que on dimi vraiment que toté ka mukili na biso. Est-ce que nous sommes là? Nous sommes là. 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 En tout cas, Ndeko, le président, tika bavanti Rwanda. Ce que Monique Koki, Zambongo, nous sommes là en Belgique. Nous sommes là. Papa Fayulu, na Makamboyo, Azoko, Azoko Loba. Papa Fayulu, Azala Kimia. Azala Kimia, je suis là. Nous sommes Et là, on a la mesate. Na kati ya ndako, soko boza bana mibali, 10, 20, na kala munta de banda ko kota te. Me yo lukulo za na bana na yo, to za di banda, kulo belo ko te, sino boko ko silo makam. Moni batoy, baza lukuta. Yo vanda kaka kimia, kimia nzambe ako sala, oko zwa kaka ndengo zwa ki, ndengo boko zwa. Soko zwa loba, bi loba loba, bango boko ko silo makam. Fayulu ala bagi boy. Fayula sala giboy, boy. Fayula tina ki batu na ye. Beke na kusala kuluna. Beke na kusala boy. Te, yo zala kimia. Yo zala kimia. Na pezo butondo. Kimia e zala. Na koma Yesu Christ. Koloba. Tala ki sasa tangu to kolo aki. E zala ki boy te. Populasyon e zala ki boy te. President Fayulu. Nazo senga na yo. Ke soko zwi ki bo konzi. Yo ko zwango obligatoire. Ba projet e banda na intérieur ba izini wana nyonso ya intérieur raison anan po ozwa souple so lobby ko bandier na capital o resirte banda ba projet na intérieur et lo so ko bani ba projet wana nyonso ba izini wana nyonso zaraki po tous les chômeurs ba okende kuna awa ki sa se ko tikala vide wana ndo ko mona programme bien mais so lobby ko bani programme na isasa na ba lubo ba koma ba tatu nyonso tu na ba fulo yo o ko kangote. Merci yango na lobi zalaka silence kokota makamati lombute tika eka bongo ya liaki mukwa Felix le nani mukwa ayemba ki mukwa bongo awo koko pasula ngote azalonga ndengo na kilo na ye president na tino lombote bele yo zalaka ka nye ko bujete zalaka bonde na eloka na zo lobelo ke projet zonga na interieur pour réussir. Merci ngana lingina loba pona bande kulanga ba jeune bande kulanga ba jeune telandenge tozokola telande ba age tozokoma tozokoma na yango bandeko ba jeune to bandeko ba jeune congolais nyoso ozala mulubo ozala mukongo bisonyo toza ba congolais
totika tribalisme totika babuzoba oyaye apesi yo 10 000 francs apesi yo 5 000 francs onga na ke epaki ngani tala biso ba jeune ba vite oza nango lelo toza ba promotion mo to komi nango oyo toza ke lelo to koza na banda kuna biso mo to futi la pe banda kuna biso mais lelo toza la kana banda ka baboti pona nini souffrance na mboka ya Congo jeune toza ko kosa lelo ko mokoti na yango naza koloba na ba jeune congolais toza la mayele toza la kaka te bato oyo tomoni ke osoki kinganya ye na mwa lipa nga na kimba ona ke kozwa lipa oso oa yeboye onga na keboye na keboye ba jeune congolais tozwa mayele biso nyonso toza ba congolais bose baboti na biso batikelaka biso bandaku te basalelaka biso ata bandaku te banini te mais lelo tolingi tosuka wapi tala biso lelo tokomi lokola toza ba jeune mais banzoto komi lokola ba maladif mpo na nini ntongo mpo kozwa kolamuka kaka kobima na bamoi nyonso ozala kaka mpo mpona koluka kaka mwa quelque chose ya kolia yango nazoloba na ba jeune congolais tolongola buzoba tobundela ekolo tozwa mayele mpona totonga ekolo biso mpe ba jeune lobi bana oyo tokobotaka totika bango na souvenir ya malamu ke papa na nga atikaki boye oyo nini atikaki boye yango wana alingi naloba mpona ba jeune congolais nyonso na kati ya